Ti lelo tika kata chaise ya plastique na tv mitendo na pa baparent baosepela nango te. Nga papa ovandi na granito nde mwana ba États-Unis. Nga ke un mois na États-Unis namati 51 avion, le 17 voyage po yaka 3 avion, namati 51 avion. Sikoyo yo mpe poto kala na bugene osala nini? Ni mabele ni eloko. Masa nazaka jaloux, akokoka kipoto na nga te bo. Oyeba kobosani na garde-robe même ya Niarcos pendant 15 ans na bilamba nga naza nango te. Ya mboka bozala toujours branché dire émission na bino yango wana de part. Donc c'est Charlie Solo qui vous parle. Oyo ya mboka, c'est-à-dire bozala branché bomoko ya mboka, émission eza carré, boss Momo na Suède, donc masolo eza carré quoi. Bonjour, bonsoir, na bandeko nyonso oyo se disposer botala biso sur www.bomokoyamboka.com. Na bandeko nyonso oyo boza na France, bandeko nyonso ya Belgique, ya États-Unis, bolanda biso vraiment kaka nde bomesana otala émission na biso, ba réalité ya vie kaka nde nayebisaka bino toujours, biso tokosaka te, totambola vraiment mpona ozwela bino ba information ya solo. Lelo nakiti sur le terrain na Kitambo awa, naye kokutana na Américaine aza pembeni na nga, bino mo boomona kaka, donc Blanchard Mosaka, porte-parole ya BCBG. Bino mo boomona nde tosolola na ye, toyeba ba voyage elekaki ndenge nini, basango ya voyage. Na France napesi sœur na nga Anna Maitide bambote ebele, Anna Maitide ya Christian Mbo, mama na Isane na Dan, napesi no bambote ebele, Hilda Mbomba, Motema Junior Mwana Mputu, mama na Ethan na Gaël. Ok, merci beaucoup à mon père spirituel Jules Max, bambote ebele, na mama Cori Kiskens, na ba mapasa, père de jumeaux belges, bambote ebele. Naza na invité na nga aza pembeni na nga, Blanchard Mosaka, donc na okokate sola poto makasi na ndenge mokie te, on a opesa déjà mbote. Bonjour Blanchard. Bonjour ma Déborah. Boni olobi nini mpona bafanatique no nyonso oyo baotala yo, olobi nini mpona bango? Ah ouais, ngai Blanchard yeyo. Merci na confiance oyo bopesaki nga. Merci surtout na confiance au président na nga papa chéri apesaki nga na ambassade des États-Unis. Voyageaki na ye parce que kendeka mission de service, omonaki na kopema te, boulot sur boulot. Eloko etinda nga nazonga mwa mingi awa po visa fallait le 9 décembre. Mais eloko etinda nga nazonga mwa mingi internet nde bokomaki na kimi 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 kimi. Yango mona baki nao te. Tamina kata fana fête le pour anniversaire na nzala le 27 juillet. Fana fête yango na mikili ndenge nasengi président na nga permission. Na kati yango na bino fête yango na bino lokwa bosengaki na ya ke na kimi na kimi, bon, c'est normal, omoni États-Unis ya peya pamba te. Bato na Europe babetaka DVD loterie mpo bakende États-Unis. Soki nga naki yango te, fo bobaka na kimi po bakima mpe trop bafrisa. Babe oumeli, bato bacomprendre esuki akozonga o to akozonga te. Visa eki ya 9 mois, bato bakanisaka na kimi mpo moni papa Shera ye Roger Ngando ye aka stratégie ya mouvement to bamapasa te. Kibino yango boyaki liboke boya mbala moko, nga mpe nayanlaka neti lisusu yo nde tokendaki deti mosusu baye maboke mbango cua biso osali strate na biso président ye. Bon, na guerre fo chef ya masolo fo abima moto ya liboso, papa Sheri abimi na atali omwana aleka na papa aleka mbisi asende te, papa nango esende aleka mbisi kitoko, omwana bakati ya prince akomi kotata bila ayobi aleti voiture eleka soki atuti papa te, batuta mpe ye te. Eloko amoni bamemi na mokonga mama abangaka sende, c'est-à-dire ozwa mama me ozwa ye te. Donc biso talaka na binadama akwei akwei na bango tu pa ameli gaz na bango tu ye moko Roger ye deuxième motu. Mais sinon voyage eleki bien. Te, voyage eleki trop bien. États-Unis eza moningano te. États-Unis vraiment, bato tu bana États-Unis nde bakota classe moko, bakaba ndenge moko, balingaka bato ndenge moko. J'étais bien accueilli na kuta bafanatique ya 17 états, mais ya 54 états babengaka nga te, natiki wi billet mpo bamasa tozokende na bango makelele wana basalaka état moko bakaka Champagne ake Indiana Kinshasa, comprendre po Indiana eza ville moko eza nango kaka nyonso ezaka kota Kentucky wana. Donc Champagne entre les Jefferson City, mboka ya William Branham, bandeko ya papa Baruti bapesi mi mbote maki bamoni mpo bakunda mpe spirituel ano te ngaka na papa Baruti tomoni yango Jefferson City mpo bakunda William Branham pa botama pa kolela eza neti ya Kitambo na Bandal. Sikoyo Kentucky pai Mohamed Ali abotama kola. Po Mohamed Ali, bato bayebaka te, Mohamed akoma boxe mo. Mohamed Ali oyo obunda na 74 ans, abanda boxe na ye. L'essentiel, histoire eza histoire. Boye mona Lumumba, abike Lumumba ayi mokonzi awa te, Kimbangu mpo oyokaki te. Donc bref, ya histoire, parce que Mohamed Ali bayibaka ye vélo na bomwana na 10 ans, pa ake na police kofunda. Policier ese banda faut contrat na force na yo avant oluka ya l'État. Abia bon, ndakenda kokota boxe. Moni histoire neso nayeba ngo na États-Unis. So bamasa so otambola te, okakaka kolekole na mare, omonaka batola mare, babasa mare. Donc mosa mpe émission eza te, yango esala émission batonde bamasa bafinga ngana, basala émission babanda na tonde mosika kota bacibankuna. Okiti vraiment ti na 17 état, ti na Maison Blanche, mpa na clôture masolo me venanga basunga. Nzela okota na Maison Blanche. Nasala na Geri Wele, azali ayaki na Américaine moko awa, ayeni Kinshasa. Asatiaki mo bekisa bwa bibwaka yango te, mosaka eza émission du siècle, bibwaka ngambo nakangi bafoto na ye nango. Nasali émission na kati ya Maison Blanche, donc ndaka Trump yango oyo nga azosala émission awa kaka boye na 20 heures ti 22 heures. Sécurité ndenge ata sécurité bakenge ya président te, bakenge mpe mosaka même sécurité ndenge nga nakogangela mpe Gabon mo bokutana nga bokota ye te, po sécurité Trump nazwaki yango, nazwi sécurité Trump de 20 heures 22 heures, parce que mpesi bamasana tu kanda mpo bayi mpe nazwi sécurité me ya bandal me ya susiati mwa susiati mwa 3 mbila okoya mpe kidima mwa esomba fufu bakangi yo. Sikoyo mosaka azwi sécurité Trump pendant 2 heures du temps, esepelisi banoko ebele te. Baporte parole mosusu babeli bane bamofingafinga nga na États-Unis, ngai na États-Unis naotala kaka. Nde nayebeli yo, bafingo mpo tala. Tozongisana nga, nga aza saki ya boxe te oyo obeti baku ezotalo. Nga boxe, coup uppercut, coup crochet, nga saki ya boxe te. Bitumba eza contrat te. So obetinga mbata, nazongisa mbata te. Yango moni baza bituma makili ebima. Obetinga mbata, nakobona molangi. Obetinga mbata kuna te, la coiffe ala force ebele, dozwika libanga na likosi ete koti ekomi ekoti ya pape. Donc grave ya ndenge siko bamasa wana misusu bamofingafinga nga, trois personnes. Bato mosusu babi oyo Blanchard akei Poto na kimokolo. Tanga komona ye, ozobanga ta. Nga nasala mosu promotion te, toloba. Bongo ya mwana moke, ye uta na bana koleka nga. Moto alobi bongo, nayebi moto aloba bongo, aninga na fula sila komi Sankara de Kuta asila. Moto asala bémission na ye te, bana na Poto, yeka moto asala bémission mabe. Soki ayebi te, nga na makasi na parole kolobi, yebi koloba te. Nakamwa ti le président Wera amemaki Poto, namonaka na kwa na tile, naluka eloko nalobelaka bameme Poto. Ntango moto apesa basani ya président moko te te esalaka te, moto apesa baketch ya président moko te, opesa bachose immobile baple. Tambolango sabotage, aboyini otanga komba bato yango. Te, aza mpe na bato te, ayebani te. Bon, oyebani na bato, ayebani te. Biso peut atalaka biso, papa sika atala biso na kozonga so bokoli, atikaka biso tobunda na champ de bataille. Bimi te mo bake Poto, bana lupango, ndako ya président bomini, télécommande ebunga, nazoki télécommande ebungaki. Président bikeno bani bayibi ba télécommande te, ayi bon, bayibi télécommande po yaka soso seki mpe yibi télécommande, bakani asomba te va bongo, asomba na kope ezanga télécommande, eseka yibi télécommande ya président po télécommande ebunga na ndako, bate na so bakiti ya te, bana bakenda classe inda na ota TV. Ozomona olingo batama pa prêtre iso koli bima bima luka yango osala eta moko. Soki otubani ya jalousie, onga nakenda Poto, mosalaki Poto na mokolo oyo na ndenge mabe te. Papa ayaki na Poto te, amwa moke vie Joski ya Mbukuta, babasa mpe alengi nanga deka bana na France. Mais Poto eza Poto, soki ngo okola te, kopele na calendrier, kanga calendrier, kolisango te. Et puis Poto nga na ye tokendaka, ezaka neti baketika mwana classe te, président banini biso nyonso yebi nasalaka makambo kutu ya invité na invite, invité invite. Biso toza bato invité na invite pas. So bengi so na feti yaka yo moko, yo bakobengi so boye, esili komofukama, président pardon, tia mpe mwasi nanga visa ko lula mpe na invité yo invité so madame, eza péché. Yango natuna pourquoi, donc boyelela nini? Ye alingi, aza jaloux, aza alingi veut dire quoi? Mama, Poto ezalaka bango, Poto eza nango savon te. So osokoli osila. Ngai auti Poto, namemi yango te na yango na mamutu na makolo awa. Ye azwaka mal chance, abandaki Poto na luketu na France, ngai bandi Poto na mutu na États-Unis. Problème mpe bajalousie kaka esala wana. Et puis ata mo 17 état te, ye asali émission na Maison Blanche, asali émission na ebembe ya Mohamed Ali, asali émission na Kalambis, na frontière ya Chita Nianga, na frontière ya Canada, na Kalambis devant monument Christophe Colomb, akomi te. Aleki bana natambola tambola ko, akomi te. Ba Las Vegas, ba Hollywood, ba Charlotte, bafeni, akomi te. Ekosala jalousie. Ndako na bango namoni moni yango, bapale na bango na San Francisco, ndako bastar tout baza wana, roi Montfleury, bango tout baza wana. Nde basala na Afrique du Sud, na Sandton. Botanaki mpe na Afrique du Sud, na Afrique du Sud, na Sandton, bapesa baleader to musique espace, batonga bapale bango to baka quartier moko. Basnoop Dogg, banani, balaki Dube, bapauvre Laki Dube, bango tout oyo baivon Chakachaka bakakarate mo na Santon. Ndenge mpe na États-Unis eza vedette tout, ata oza loin, fo tonga ndako na California. Bamichael Jackson, baBeyoncé, baEddie Murphy, Serena Williams kuta kotobota tile toanika wana. Soki baplan te opesa mwa jalousie. Natalaki premier émission, masanga azofinga nga, amonako makambo ya moke, me tolobaka po mokili toloba ngo, mais aza mpena moke, nga calculaki te po aza na maloba bayembaka ye te, ye bayemba maloba nete nga bayemba maloba nanga baleader ta amokie trop. Namona nzala na gwa po apa gwa bameme mikili nini alobani, ye aleki King Tekila na koloba, aleki Didier Dimenene na koloba. Mamango eyindi, pasteur. Lelo alobaka nini? Nga tina natunaka, tina navandaka mosu na bisali kalikinga bi ah emo nazwaka te, nabi akendaka poto, alobaka nini, asalaka nini? Mpo soki olandi émission na suka nango, napesi basali na nani mbote, mais biso nakosala émission na bilibela mama ekipaka kitoko to mabe ya mwana te, mpo epesa miliki oki mpe Fally nafandi akoti studio, libele ya mama eponaka kitoko to mabe ya mwana. Napesa exemple, nafandi mpena nasali na parole nga bili atikala suki ebele balera kofene mbolo kofe akoti studio, nasali na najire nakobala te soki ozongi te, Ferre akoti nango papi kake. Nasali naki na moto aleki nga, so olinga na kitoko, nga leki na mabe, oleki nga na mbongo, nga leki na piaka likambo bongai moni Fabrice azwi na mbongo, akoti studio rapide. Navandi bina bana nasali tabaliaka matiti mpo famille yango bakelela te, ata meme na Belgique aluka boudin te, moto alaka mbenga aluki mbongo rapide, akoti studio ba napemi mpena ba nasali bayebaka démarche ya se ya mbula te. Donc nazoba nde na bolingo lelo okondima so nazwi mbongo, soki nakombela meme maloba, so nazwi mbongo, so nakokimo te. Bomoi na petit petit na ngai watanda batiki makambo to akangi mbongo bajijaka démarche nazobetele watanda bina bien baplan na nga ti bakufi te, bateti bajeune bateti oyo 8 millième de fois natangaka yango ape vedette bamission balandaka, soki nakosi baoleka mbongo na bien watana bakena so ye avant de vendre lobo, ata soki ambema eloko nete, soki ando explique boye, ata vie sabu, ata mabele lisi bakoyeba aza utile te na miziki, aza utile te na miziki. Nani mosala asalaka ngai mona yango epola. Soki Ferre alongwe Maison Mère, oleki na TV, ofingi fingi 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 fingi. Fabrice aleki alongwe, oleki ofingi fingi fingi fingi. Ntango baFabrice ana baFerre basala album esimbi, o biso ofulaka bana or yo mwana obengani akomi shege, mokolo abongi na biro nokolati veste yo tata na ye te. Soki ofingaki motu, botika kembi aluki vine na ndenge na ye. Biso bima franc politique, ndenge okendaki yo mo ndenge okoyela bapasi ya balobanga eloko te. Tosala système ya nzete, nzete bamataka ya bakitelaka, comprendre yango. Moi Kaluji akendaki ayene ye moko, Richard Mukende akendaki ayene ye moko. Masa nazaka jaloux, akokaki poto na nga te bo oyeba kobosani na garde-robe même ya Niarcos pendant 15 ans na bilambanga naza nango te. Soki oyoki poto yango, soki mpona nga ke un mois na États-Unis namati 51 avion, le 17 voyage mpo yaka 3 avion, namati 51 avion. Soki oyoki poto kala na bugene, osala nini? Ni mabele ni eloko. Mikolo nakomi na technique mosuku, nasaki miso moyebi na Pacho Efi na fi moko bien Beti Masengo na fi moko Megan, batosaki bango na pale na nga na Mimosa. Mikolo nakomisaka na ti bar likolo, songo osala pena nga keye mpe na chantier. Yango mpe oyebisa nga mikolo naoza na chantier fois na ntongo. Yo moko moi bato bande bamaso baye banani baye banani, ye aza nde nango bongo te. Ti lelo tika kate chaise ya plastique na teva mitendo na pa baparent baosepela nango te. Nga papa ovai na granito nde mwana ba États-Unis, nga nasala ndebi ndako nde nayebi bila nzoto na ngai, omika nde oyebi nzoto noke kotonaka mwa tatu nde ndenge nayebi ndako pa baparent balobaka natonga ngonga moko, nafanda ngonga moko, nabongisa pa baparent. Mais ye pa baparent na bango baza deux parcelles, basomba bamama bateka lipango na Bandala, ta bateka lipango na Bandala ya mola pa mazi oyebi mazi asala bino suki na Bandala, mazi na cibango asala bino suki. Boyebana na bino vraiment bavie yango kosala baguerre. Te, ye ntango azoloba bongo à la guerre comme à la guerre, ye alobi na ngai na rapport baparent nazo expliquer sikoyo. Ye ta bateki lupango, akomi tous les poto omonako avandaka pa caps mobala maze, mazo akasala suki na Bandal afasi apati muya na Solongwa. Mokolo ayoki na komoya pa caps, akimi, batiaki na nzela moke solo ebele na nsima kote batiaki wana, alongwa wana nde akebondela akelala batoison d'or titititi pakomi boye. So azwi ndako afuta mikolo, nayebi nanga te, mais mpa na bango eza nsima na biso na Kimvula awa awa, parce que mvula so oleki nzete oyo basomba lupango, bamama basangisi mbongo ya famille, basombi lupango, mama leki na mama kulutu, mama kulutu akoki tokufa pe asonam naki mpe na ebembango na Saint Luango, soki Saint Luango batikali mpa na bango, batikali sikoyo bavanda pa mare oyo akosaka soma lupango, asomba pa ya lupango, bama ya lupango te, bamare basomba lupango bango moko, mais lupango eza deux familles, bakuta famille ya château mpe na kati, deux familles porte moko. Yeke na poto 17 fokotia clôture te, yeke na poto 17 fokosoma portail te. Merci beaucoup, Blanchard. Question orépondre, obakisa question, so bona bato mibale motu moko. Te. De mapango porte mo ndeni okendaka poto 17 fois bongisa te. Ngai ndenge omoni nyonso tukam nasalaka yango, nakambo namoni bafati ya mai na konga nafutaka mama tuka nasalaka ye siko ye siko na masalanga mpo la coiffe ti papa biso atiki biso azwa bango en charge, esalaka bien, akipaka bame, esalaka bien na bandeko ya na bandeko te. Badocteur masalanga mpone mosusu bakoti tete moko azwaka yango ebele bakima nde naza so nabimi fo nakifuta niongo ya grand nanga na mama ye mo abimi hôpital ya bacharge. Ok, d'accord, merci. Miso bakoka na bango bongo te. Toyebi ke bakoka bongo te. Tozonga sikoyo na masolo ya album, tozonga masolo ya album. Obeta masolo ya bobwakisa yango amokie trop. Boumeli. Et puis bazolongola nga linu na hôpital Eddy Murphy na Washington. Azofinga nga na dispensaire na tonde na Bandalungwa, nazoka makelele kaka makala le destin Chibangu Mola ngaki na Washington. Docteur nga bio ndenge nini bazo ya camarade na mais ndenge nini bazotokisa tonga batya ya kokufa te na bi te akufa te ya bikaka na ye. Ok, d'accord. Basango sikoyo album eza ndenge nini? Basango album ya vrai masolo ya kobeta yango oyo wa masolo epola pola, donc basango ya kobeta yaka question ya jalousie quoi. Donc album na biso ba de match ebima nango kala te, papa chéri akataka te. Mais est-ce que pourquoi ezwi temps boye, ewumeli makasi, banda oyebisanga koza nzembo no na kati? Eloko abiyoki yango ndambo te, eloko abie ewumelaka kaka pondu mpo elia mabe nyokama na libuka, mbisi mpe ebengama likabo eyitamaka na moi. Biloko abie somo eloko mosani kala hasard boye, ata moto akomi ala so otuni fa na histoire soza na parcours te wa faux ekomi ya gwa olamuka na ntongo moni mbongo na pale gwa te, fo bunda. Biso oteka baboudin, tokenda bangola, tolamba loso na bapapier, oti papier kuna, nga ti papier ati loso ebeli. Donc via motu na parcours nga na kozonga nu tosisi émission moko boye, couvre feu na pays carrière te, tomona ambulance emati etika ngai eke etika na so na victoire ye parce que kaka kelemba omoni tobungi to lelo mwa cheche ekoma me towuta bongo. Donc eloko tufelaka na parcours, fo kemba nango, okomisaka album alaati te. Ve na nga moko boye ya latino ana 21 album, mais grand prêtre musique na monde Jackson atiki 4 album, adaye na ye 5 mengi na chantier. Soki aleki Jackson na mbongo, pourquoi Jackson atiki 5 album? Donc album okomisaka mpe ebele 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 ti sala nde plan ekanga eyokana. Etikala boumeli vraiment na studio makasi depuis okota, donc deti bato mosusu baomona c'est comme si ya mosusu eza absence ya bamusicien oyo balongwa wana nde eza nini? Bamusicien balongwa baza eloko te, bana kaka bamusicien baza eloko te devant mokolo. Biso mokolo nde otie anesthésie, ozwi ye okese ekufi. Musicien alongwa ya orphelin album na ndenge desi alongwa aza na droit orphelin album te. Biso musicien alongwa tofulaki mpena te poso musicien alongwa okomi déserté, okomi kosala so obalusi biso mandeko ndo compliqué biso zobule amozonga na temps omba abima na banzembo mosusu te mpo na boîte omba abetama, bango babetamaka te. Recto verso abima na banzembo mosusu te, pourquoi biso bango babetamaka, bango ti lelo na basoni ya bajeune bapolo ezongi polo e polo yakayaka tobongisa ebima mokoni mpo eza bien. Chaque le 30 juin nzembo esala succès koleka indépendance chacha tozwi na 60 ozobule. Donc eloko soki eza bien kaka eza bien, ekotikala mpe kaka bien. Donc mingi babimisaka plan succès mingi na cigarette, bamota cigarette esilaka mingi nga mpe abupia da tozoyoka yango te. Fo bimisa plan kwa papa Shika, bimisa kwa baomba wana bajeannette banzembo nyonso. Papa Shika bimisa nzembo esali campagne, aza mwana Congo, campagne présidentielle, moto azwanga asali nango campagne, force ya nzembo. Papa Chéri aloba même Ingrid de Betancourt quelque soit la dirait un jour akobima ti abima. Papa Chéri aloba RDC eloko makasi, bokoma so bogani kaka RDC eloko makasi, mais moto alobango akufi te, bopesaka edimi te. Aloba tout le monde baolanda idéologie punda, biso tu tokomaki mona motu mpena otali na punda eza lokola nia makolo elemba, mais alati kaka punda mpona binadama. Aloba chemin de fer leyi bofide bachiki bopema na pale, tokopema mpe na Jamaïque, olelo bangombe osala no baboulot, mais osala effort, osala boulot, ozwaka mwa 100 francs jo asaka nano te. Po papa Chéri alobaki chemin de fer, nyonso atya mwa borne moko na coin oyo babi nyonso atelemisa borne na ye, mwa mobali te fo atelemisa borne na ye, otelemisi mwa borne moko na coin mpo na parole ya papa Chéri. Alobaki kindingu fimbo ya mokolo lelo mpe nanga grave asala so générique te, soki film soki alopaka fimbo minene alobango. Alobaki kipe ya yo, alobaki cette fois-ci vous allez subir la niatakance vie nango mpena natika musique, natiki nanga baalbum, mais kombo ya niatakance wana, cette fois-ci vous allez subir la niatakance yabi te. Kombo ya kitongo nazonga studio, bapeti boya kanga do kanga mi kanga re vie nanga zonga studio asali niatakance eyamba kodefa baponela ngo place kovanda yango ezosimba te mpo nalokaki album yango. Donc ndenge ezocontinue kaka, fo bodonkaka kaka, bosepelaka kaka na ye, parce que ye nde moto asala makambo oyo. Moto azwaka visa na 20 minutes, na 10 minutes, na 20 minutes ambassade consul États-Unis aotala to akomi kota travel check, atinaka consul ati oyo mokolo abi ayoki yango bongangi non plus de 10 millions moko efanda na banque moko. Kosala bi te dina lebula eloko rapide balongwa. Mais bato mosusu mpe balobaki non, bango déjà bakoli, batikela bana basasa mosala, peut-être yango ezwa temps. Aya olele, aya olele, aya olele, aya na age nini atikaki musique? Wendo abeta kutu bato kao, Wendo abeta bato kao. Tokisango na kati ya Kinsasa oyo, mikolo na mikolo, akanga bajeune tu babetala lia bango na age nini? Moko tokokanga ye na fimbo yango boye, oyoki yango achange ndule liwebi na botatatata ba balundu ya kota bolero na age nini? Johnny Hallyday ya France, soko obeta lelo, 4 génération bayaka concert. Koko kokololo ko bakanga mapena baye concert na ye ekosaka nti batika papa Shaka mokolo ya papa Lutumba. Papa Lutumba apr net, papa Lutumba na vie Lwambo basinya contrat ya Bralima na 59. Abangisaka moto atangaka date wana, yoka banzoto malili. Même 59 bazo signer contrat ya Bralima na Lwambo, bazobeta ndulu. Yo bapapa chéri pratika na fikisi vie na biso, Jano Bombenga tili azobeta. Yo bapapa chéri atika agenda mwa moke ane mokolo te biso ya otika ndulu ya continue. Ok, merci beaucoup, Blanchard Mosaka. Bino mo bomona. Ah, lancer l'émission. Hilda Mbomba. Ah, Hilda Mbomba, motema junior mwana mputu. Blanchard Mosaka azopesela kaka, donc to continue toujours l'émission. Ba question eza yanga, ba réponse eza ya ye. Blanchard, ce réaction no eza nini mpona concert Wata kendaki kobeta, bacombattant baboye? Te, petit na ngai Watanabe. Po babi okotelaki. Mais petit na ngai pale. Mwana kitambo neti ngai. Kabeya petit na ngai ya pale, so nakutani na baka na ngai parole ka vie na ngai ya pale. Biso soki neti bobi omoni bo bao tozwa tokende s'enrôler, ngai kakol héritier tokende zwaka carte électeur pai moko pa directeur Molisho. Biso tokutana na bapesi bokota bastar bazwa, tozwi le petit na ngai pale eza kokotela te. Mpa na ngai namonaki asalaki déjà pas nasolo mino bakombate ebele. Asalaki pa, mais alobaki aa moto atembe, donc akende eloko na nkoko. Nazoyaya bakombate babengaki nga kutu tosolola mpo nasola bakombate to bandeko nanga babe basombo général nasolaka. Ozobonda bango indirectement to ndeni bosololaka bo mpani balingaka te bobeta? Bacongolais tosololaka bona makambo mosusu tosolaka na biso. Babe Masombo, Odon, ndeko na nga Thierry, commando nani ekoya komoni ekoya. Tosola na bango bien, tosola na bango très bien, topartage mpe baidée. Blanche, botala boye, botala boye, nga mpe bino botala mpe boye, botala boye. Tosola kitoko en dehors ya makambo ya baréalité nango basalaka ya makambo na bango. Donc Watana basalaki déjà pas pa na nga kolongwa mission mpo eki bamisien bakoke poto te, mais ya sadi apa longwa wa ake poto, eza premier pas. Sikoyo deuxième papa na nga etikelaki likambo ya communication, arate ndulu kaka mpona communication. So asalaki, azwaki idée asola ata na biso baoyo anga abeta ndule mpo nga nayebisa ye kaka kino, nayebisa ye mpo ya mamusteri nalongwa lunette. So nayebisaki kaka biso Wata okosola te dire pas pays eza sous deuxième pas, bayembe na aéroport troisième pas, quatrième pas basengaki bosolola réunion na réunion buki noko apeka te, ezomona eloko ya nsima nango. Anga boma makambo wana tuna ya monde ndule anga buka tu abete bisi sona aza nango balingi bamisi baverité lelo bakoyiba yango, mais oyo moko verité ayiba émission eloko na oloba lelo fo bomba obomba image oyo mpo idée na nga nasengi concert na nga bacombattant bazwa yango en sécurité, sécurité to bakosala yango bacombattant tike bino bokoteka yango et puis bobetanga trois places mpo mbongo bokozwa nayoka ta bosombi ta mungwa ata bakupe ya tombola na baballon botindeli baprovince tout ezokemba bakongo bana mwa contretemps Kasai kuna bana mwa contretemps. Toko raisonner bacombattant basala sécurité, yo combattant obunda nini osala mpo basala sécurité bino na bino oyebi bango obeta nani zobule kutyaka libona poso obeta nga sala fo bango apesi bango conseil mesi bango bosango ta 3 nabeta na Belgique nabeta pai bo tout le mbongo wana nazwa 0 ka nazwa 0 ka tout mbongo wana bosalanga plaisir nayoka ta bope babalo batombola bana biso baza na bacompte tanga baprovince mosusu bopesa bango bilamba balata soki mpe ta botinda ata bamwinda kolemane bakeke mpe botinda bilo mwa mike mike kaka ya bageste kaka, mais lisanse ngai nabeta kombo na ti drapeau nabeta yango na honneur ya pays nayebi te combattant ya ngai boye ye ya biso honneur abiso concert biso moto ya na sécurité biso moto oteka tike oyo ya sacrifie trois ndule me kopesa nini na nsima? Parce que Job andimaki aboyaki kosambwisa Nzambe. Biloko ekufaki ntina, bana bakufaki, mais Nzambe apesaki biloko to au centuple, sept fois plus. Colgate angenda bongo mpe biso bonikelaka mino Colgate mpo ngaka makasi na kiti général. Olapesa Nzambe un dixième na boulot na ye, yapesa Nzambe sept dixième. Deni toza 100 $, apesa Nzambe 70 $. Nzambe apambola lelo ya 2400 compagnie na monde. Kala makasi na kiti makasi na ngai yango wana, ocomprendre. Or soki Wata andimaki ke concert wana, bakomata bazwa nango mbongo, ye abeta 3 ndule. Alinga aganye après, mais bino mpe kokende kobeta kuna, bosala bongo te. Biso obetaki te, biso obetaki, biso oyaki ka awa mpe biso oyaki na mopepo eza lelo te. Biso mopepo eza lelo te, biso monde entier eyaki France. Donc lelo so bokei, bokei na bulu wana? Te, bulu wana napesi kaka par hasard, napesi kaka po ye moto akendaki, ye moto akende, ye moto ozobala, ye moto ozobala, ye moto biso nde bafanda na mobali na ndako te. Faut kosala opération motema, okoma motema monene. Eya toki mobali na bana na mwasi oyo ya mobali ya biso te. Natiki oyo basi oyo memoni navanda bango, basi ya bar, yo mwasi ya ndako. Soki yo butisanga bitumba, soki okomi mwasi ya bar, naluka mwasi mosu ya ndako natya. Ah bon, yo obeta match na terrain, okende licitation na libanda. Américain oza makambo. Ezalobetelo ndenge nayalaka, ozomona. Donc ye façon asalaki ka pla wana, ngai namonaki linika kosala bo tana meka kotuna yango 4 masi nanga bakombata biyaya wana, abuki biso makolo, biso mona sécurité, biso moto teka tike, biso moto tozwa mbongo tokabela biso na Congo mpo kosala ndenge asimisi biso touche. Mpo so tosali sécurité beba bino, toabata désordre. Tosali fo sécurité beba te. So tozwi mbongo wana, tolinga tobete troisième concert, deuxième concert na troisième. Tata bakomata babeta siko concert, bakomata baleka na TV, biso tobeta Watanabe eya plein. Nini nani akoya te? Biso ya assurance aoya ta tozwa mbongo na tous les trois. Watanabe anga bakomata babetinga félicitation, musique ezongi nango na Poto, anga azongi na Kinshasa. Bakomata sikoyo komutika na pomi, tokotalela bango sikoyo. Ezala kase bobengi botindi ta kusha yango, bobengi na Bakongo, botindi ta lilala, ezo comprendre. Ete soki ekomata bakomani mpo batindaka babiloko na barégion tout eluka no nani akobeta su deuxième tour, nani akosu troisième. Ngo technique TPG efungami, okani eza nango lokwa mbuma na nzete te, teliteli soki nango ekweyaka kaka, ekani esilaka nango te. Yango mpaya topesa kanda bagrade ebele te. Mais bref, eloko eza makasi nde lelo le 23, le 23 tobetaki na Baoba. Sikoyo le 28 nde tokota na kermisa Roger Ngando, le Millennium, mama na ndule avec papa chéri Binada Malom Kemilo Dako bosepela. Le 28 vendredi, hein? Tokota après anniversaire na le 27, ofetango le 28 kuna tokota pa Roger Ngando. Bamama tiata tiamba na kati ya otia émission jour na obwaka jour na ekota non, déjà dans 2 jours ekota. Donc le 28 nde ekota. Oui, ekokota na ntongo tuko mpe kokota ta lobi. Mama, botya batamba na kati, botya ta balungula na kati, tout. Papa chéri atekisa masanga tout, donc faut basasu masanga supplémentaire. Boya boteka baminerval ya bana, bozwa, bozalaka reconnaissant, bondimi nde bondimaki wana. Alors alukaka mpa na bino yango wana, mais oyo etikali ya kosalela bino yango ngo bomoni azoya avant na bandule te, me babarrière ekomi mwa trop. Akomona nde ba 20 heures bande ndule ti imi bo bakata kati na ye. Donc boya bokokisa photo na papa chéri, tobeta, tosepela. Moto moko bien taka moto akiti, azoki avion na ye na San Francisco, azwi 10 000 $, atiki ngai mosaka sakano nde nakoka justifier, nasala justification mpo nasala 2 mois d'après nde na kati 2 mois na ye na un mois naza na kosamba na ye, nazosamba mpe na parquet na ambassade des États-Unis. Basiliki nanga makasi, basenga 9 mois, asali un mois point baya sabotage. Basiliki nanga makasi na conseil, lobi na lobi abeti mesa huit fois. Comment napesi yo 9 mois, mbala biso ya Poto, napesi yo 9 mois, osali un mois, obikombele bato, atengi na balemarki, abikombele orchestre na Congo ekenda Poto, kima bapoto kuta bafrance ekima. Bi tozalaka na friza, bango nyonso balongwa te, apart mo pikolo nango mutu Nzambe azwa molimo. Likanisa okima te, mosaka. Na 9 mois azwi likanisa yango te, nakima esani nga lingaka Poto moso batindi yo lipa, zongisa lipa bato. Soki okesomba lipa no moko lia, yoke Poto babengi yo, batindi yo, fo nazonga. Soki nalingai nasala mpe neti masala yango, atyaka makelele, asenga 5, aboti nsima, azwi mokanda na nsima, mwana nsima ye otya makelele, nakoki mpe kosala yango. Mais nabi te, natosaka papa chéri, nasala nanga un mois. Lelo nde navandi nanga bokoyo ya nakomeka te, nde navandi oyo mpo masanga flomi mpo mitaka na makambo yango na Saint Denis wana, Montpele osuki wana, ndenge ozwi masolo ya Kim Kardashian, ozwi masolo ya ba Eddie Murphy, ozwi ndi masolo nani asanga mbono te. Nabenganaki boxeur oyo akomi akondi Tyson, alangi na se Blanchard azawa akoyedenga tenga dimi. Nazwi kaka lobi nde nayebisi, asilikili bango babene dimi afi babimi bake toki nango na San Francisco. Nasala émission na tombe ya li na Kentucky, basepesika, bayebisi nga masa no mpe abukani te. Sankara Dekute epekesa émission na tombe ya vieux Big John na cimetière ya Kitambo, mo mpe na cimetière ya place wana. Naso nangi na Washington, na Kentucky. Yesu ayaki na cimetière ya Kitambo. Mais bino basaka na États-Unis wana, bomonana ye na bino kuna, bomonana ye te? Tanda oleki koleka ye na bisi nga na bajeep, tokutana ndeni ye jeep bisi ata pesinga mbote te, omonanga te. Bita ye wana ye te, azomotaka ya bisi, mais kini alingaka yango te. Ngai ngai bajeep ebele banopesa ngai, président producteur biso Evachi Manga atikeli ngai Amer, Polo Lenga atikeli ngai Cayenne. Donc Sankara atikali ma jeep na ya pembe, akende ye nomata babisi kuna. Mais kuna batambola na biso, bo batambola nani, bo batambola liboke, batambola nani, batambola biso. Ok, merci beaucoup Blanchard Mosaka. Bafanatique nyonso oyo botala bino mo boyebi ye, donc kaka nde bagangaki akimi, akimi, akimi te, ye oyo vraiment na Kini. Donc aopesela ye yo mwa liloba bokabwani mpo tokoma okoma biso déjà presque à la fin. Olobi nini mpona bato nyonso batala? Na swa nanga susu te. So olingi ofinga nga, lakisa chantier, nofinga nga na chantier. No so na chantier te, na swa nanga susu te. Ndako mpe soki adisha, soki motomètre, soki nani, bozolakisa yango mingi na TV, akomosepela te. Moloba nanga asepeli, famille bakosepela nango te. Boti kolakisa ndako ya bato, so olingi ofinga nga, kende na chantier. Donc bref, na swa nanga susu te, nasi ba likolo ya lokwa mabe te, dingwe. Yo mpena nde nayebeli oswana te, balobi na oyo répondre te, moto ya monoko lokwa eo. Ngako na préfère mobali nanga finga nga to batakati bafinga nga, yo so finga lai na miso ngambo na mela poison mpona kozongiselo te. Maloba no ya mabe, maloba no ya lokola vene, maloba ngabi yango masala nga na bio aswa nso te. Tobundaka na obete mabe bana, tobundaka obete lokola boma ye, bitumba esila avant. Donc bref, le 28 tokutana bona kermesse ya Roger Ngandu. Dimanche toke Maluku na Papa Chéri, bongisa salisaka mina entretien makupa bien Maluku. Wana eza na moi. Moi kaka dimanche toke Maluku sans album, tobetaka betaka bato, album babeta te. Tote Gombe Kalina, soki totambola tambola kaka, orchestre ebeta so kala te e Miami. Mambo tono sine kuna yango, orchestre Miami. Tokomi premier jour, lobi toke Miami, mba tosaki jour moko na États-Unis, lobi Miami, tozongi okesenga bacontrat. Donc kala te bosepela na Papa Chéri, bademache ezobima, nzembo yango mpe film ezobima. Na profite napesa bambote kua. Apesa badédicace na yo. Donc napesi Tomi Mavambu mbote, akabatala te, ye basimisaki buka lopango te mpo akokabela yango jongo na États-Unis na fete, aye na valise na fete, atie wana, alolonga bilamba abwaki, alongoli appareil sim abwaki, azwi ipad abwaki, azwi ordinateur abwaki, bino bopesa mosaka, valise plein, ateki na collection ya Charles. Yomba esiso babie so na 12 valise. 17 17, 7 valise na un mois, 7 valise na un mois. Bajwa douane babi: ah, mimoso na fina akwaki ndenge na deux valises na sako de lokwa parachutiste ya seta, alekaki mpe na kilo awa, yo nini oleki? Et puis ya toa bacrane, tokóma mpena sept valise. Esalo badédicace esili. Akoya mosaka elenge, okóma mpena na douane na aéroport ya Njili, sept valise fo eleka mpena. Chief nanga bidi kotya wana pese te, ngai nafuta mbongo yango nyonso, tua afutela ngai, abi mosaka va nalingaka kotona TV moni. Donc bref, napesi Tomi Mavambu mbote, akabatala te, Junior Kashi Mbwila mbote ebele, Paul Olenga, producteur na biso ya Kentucky. Napesi Francine Joli, mon ami, mbote ebele, président Bade Pierrot Piva Ngembo, président na biso, napesi mbote ebele. Napesi Papi de Washington mbote ebele, petit nanga Tite Diamanisa, tozozela kaka na décembre awa, napesi mbote ebele. Masa nanga Sito 4 x 4, napesi Gladys Basilwa, napesi mbote ebele. Napesi producteur oyo amemi soki Kinshasa ti États-Unis, Eva Chimanga, motema ya Emi Chimanga, mama na bonheur, Papi Tamba, yoyebi Olivier Benanga, Manix Ndombi, oyebi nde tokopera, Mani Ndombi, oyebi nde tokoperaka kaka kua. Ya nanga Jacques Chiyoyo vie, nazozela si nakoma ye déjà, numéro nazo change te, 09 98 12 37 12, 09 98 12 37 12. Madebo, benganga ere olingi kua. Ok, d'accord, merci beaucoup, merci, merci. Nasisi te, na olongbawa, omoni TV eza mwa obeba. Masa nanga Paola Kwafi na Bangala, omoni ka Bangala pokoma kalwano wana entre croisement mpo basokola bakare, tala na droite, omona salon mo coiffure mo eleki basalon tout, namoni ka salon bona ba États-Unis na bakini mpena, namoni yango te. Voilà, merci beaucoup. Basalon Paola Kwafi, do ye abimisa elongi okulela so kekeba, so kekeba, soki oza na madame, kendaka na madame, po nga moni bala ekufi, mama bino mobali nanga kitoko boye te, koma mobali nanga ane vilaine ndenge abongi bonga te, salon Paola Coiffe, Paola Sampo, mon ami, donc kala te na okende kuna ko. Merci beaucoup na bandeko nyonso vraiment bose disposa ebolanda biso na émission na bino baréalité ya vie sur www.bomokoyamboka.com. Mon boss. Patrick Momo depuis Suède, bambote ebele ebele ya trop, Hilda Mbomba Motema Junior Mwana Mputu, mama na Gad, Ethan et Nathanaël. Napesi bambote ebele pa Anna Maitidi ya Christian Mbo, mama na Isan na Dan, bambote ebele pa Pasteur Jules Max, mon père spirituel Motema, babi mobali ya mwasi moko Motema ya mama Cori, Maman Cori Kiskes, donc bambote ebele tara babio mundele, merci pona ba colis, pona ba cadeau nyonso nazwaki. Ka nde toyebisa bino numéro eza affiché wana, so oza na besoin ya remarque obengi pona opesa biso remarque, opesa biso ba conseil, toza wana pona oyoka yango. Merci beaucoup, napesi bato nyonso mbote oyo balandaka ba fanatique na nga nyonso, oyo bolanda Deborah Bombole, la fille à la fossette de la presse. Mikolo babengaka mwasi azanga lisumu pona na lisumu te. Mwasi azanga lisumu. Merci beaucoup, bambote ebele Blanchard Mosaka, merci pour vraiment biso vraiment accueil. Yo yebi. Tozali na cameraman, tobengi mpe mama cordon na biso. Voilà, bon, mission na biso eza ya Patrick Momo. Patrick Momo. Patrick, oh, nasala lelo émission na ye. Patrick Momo kwa mboka nasala sala. Bambote ebele ebele mpe oza. Kala te naozonga na visa M. Ah, na visa mais nazo visa B te, na visa M. Donc militaire entre kala te, c'est papa sera bengani nga kaka. Bosa il faut abengana nga na Kinshasa, nga bengani nga na aéroport San Francisco, zonga États-Unis. Ba bisa il faut abengana na Kinshasa pour visa M ya nango. Ba bengani nga kaka lobi lobi wana. OK. OK na nga. Merci beaucoup. C'est moi qui vous remercie. Naza ya yeza la église. OK. Mukolo liboso mukolo ya suka te. Merci beaucoup. D'accord. Ya mboka bozala toujours branché, dire émission na bino yango wana de part. Donc c'est Charlie Solo qui vous parle ya mboka, c'est-à-dire bozala branché, bomoko ya mboka, émission eza carré, boss Momo na Suède, donc masolo eza carré quoi.